Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Lelo, émission Nazao ça les a tellement musclé pour na makambu ya bana ya Fally ou baza na soit disant bana ya Fally ou baza na Bénin. Nazao ko protéger Lelo combo ya Fally, Nazao ko pesa Fally 50% ya raison. Parce que analyse ko za la musclé bola na ngati na suka bobo ko pane pourquoi Nazao soutenir Fally na likambu oyo. Kanali calcul nde eza komemanga na analyse ko pesa Fally raison. Toza na 2024. Bana wana soit disant mama na biso mama akoko bana bazana na 23 ans. Soki eza ya solo bana bazana na 23 ans. Tosali 2024 moins 23 ezokene na 2001. 2001. Soki bana babotamaki na janvier, c'est que zemi kotaki na 2000. Soki babotamaki na ba novembre na ba septembre c'est que zemi kotaki na début ya 2001. Sika na ane wana ya tolo bana tozo sika 2000. Est-ce que Fally a voyagé ki deja na ba na Benin na kombo ya quartier la te parce que ba ane ya musique ya Fally pupa auto yemi ya sorti eza na kati ya quartier la te sorti na ye international eza la en Afrique eza na kati ya quartier interna na quartier la te international. Voyage na ngai o na za na ngona memoire o Fally ya sala ya liboso eza la ki na 2001 je passe na ba Afrique du Sud ba série ya ba ya babiloko ya banini ya ifrakata ba génération Bercy. Maintenant soki ava wana ezalaki nzi album ya ki nango ezaki ya chocolat ba seri wana Fally akendeki atake chanteur kaka e pa quartier la te, na kati ya quartier la te international soki Fally bakendeki na Benin donc ezane ti basho yo azwaki ya kolia kaka lelo akei parce que azalaki kopine te ezaki neti abeti akei soki akendeki na ane wana ngana za ko asime na batan 2021 bana baza na 2001 sika lelo 2023 na 2021 et na 2001 est-ce que Fally azalaki na Benin akendeki na Benin soki akendeki na Benin te na 2020 c'est que ezalokuta soki akendeki na 2020 na 2021 te pe ezalokuta mais soki Fally akendeki na 2020 chance za mingi azala papa soki akendeki parce que bato ebele na réseaux sociaux baza koloba eza na bato baza kofinga mama wana très fort ba mafinga otoko eza vraiment bien te bato ebele bazoloba ma surtout garçon moko aza kofinga za arbi aza mwasi moko ya pamba pamba Fally aza une personne très remarquable na ya ko protéger na Congo ce n'est pas parce que Fally aza personne importante et moi son aza importante était nde akoki kolala na yete to mona ki Monica Lewinsky na Bill Clinton. Bill Clinton a beta kiye na ndenge ya bien. Obama zalaka na mwana ya libanda toyoka kango. Bill Clinton azana mwasi pardon. Bill Clinton azana mwana ya noir. Abota na azana mwana ya meti. Abota na mtu ya mwindo. Mwana ngo ayeba azalaka wana. Ce n'est pas parce que Fally azam mtu moko ya special na Congo ndiye akoki kosala makambo wana te. Zemi ekotaka na seconde moko ezaka pa osopi okei. Zemi okoki kotika nope mwana. Alors, au lieu de tika, au lieu de condamner moi si ko pesa ko tiena kati ya depression ko pesa ite ya kolobate, il fallait ba congolais na bato baza na capacité ya ko étudier makambu, ba pesa moi si wana ta à s'exprimer parce que soki boyoki façon za koloba, azana makambu ebele koloba, ba 2 minutes ya ba vidéo et ko convaincre nango mutu te. Il faut maman wana akoko azala na esprit azala na espoir na espace ya ko solo la ne fiske 10 minutes pour bo comprendre et boza ko tala e boza na capacité ko comprendre langage na ye babilo ko azala ko loba entre lignes bo comprendre yango na message corporel et pe bo koyoka yango mais tant que boza ko pesa ye ta ya ko loba te bo komi ko finga et ko changer element te et puis bo koyoka penda version te et au cause de la paix à solo à Chezem. Donc pour ce qui donc pour Nabino Fally aza incapable à côté à Zemi.
ou bien Fali a botaka te. Fali a botaka. Aza na bana pe na Angola. Oye ekozala ya surprise te. Naza ko pesa kaka raison. Naza ko pesa ka nini nini doute nini babakase nini de doute wana. Na sens ki na ba 2000 wana nde Fali sika. Azana na makambu ebandeli bande azana no ko mouvementer côté nikimenga. Azai net kazo azo ko la makambu ya poto. Sika ba Benin Fali akotaki na Benin na ane nini asalai kuna na Benin combien de jours bakutana kindenge nini ube zaleka ka ozi fane ubeti fane ekupe prise mi koti na sans wana sika ne Fali akozala akozala na okay na lingi na nga mwasi yango te zaleka ka biloko na biso ba star to sai ka exact net gute le senzo kande za gute pe kutikala na sans wana ukutoko mwana pe zemi za ya Fali mena tanke tozui ba précision te e pa ya mwa si wana parce que deux vidéos à 2 minutes et ko ki jamais ko loba makambo belete ata soka za ko présenter bana bana wi bazana mozo mona tendance pena ya bilongi tendance ezali wana mais il faut to yoka nanu to yoka vraiment mwa mama wana aloba il faut to yoka mama apesa biso ba version aloba ndenge bandaki parce que ata soki ndenge sele ki na réseaux sociaux to kozala na curiosité to yokata abanda ibanaki ndenge nini bakutanaki na Fali ndenge nini posi kato pese pe rezo nano alobi makambo wana te mama wana azako nano alobi te ndenge bakutana azoloba te ndenge makambo ebandaki pona ko prouver ke Fali nde mukolo zemi tango mosusu pe asi alobaki soki mwasi azako insister na makambo ya ADN aleki na deux émissions azolobela makambo ya ADN c'est pire c'est fort possible azala na précision parce que na ndenge to yebi na ndenge makambo yebani na ndenge makambo yebanaka ce n'est pas possible ce n'est pas impossible Fali abota ce n'est pas aussi impossible que mama wana akosa mais na ndenge idéologie akotala elongi ya bana yango nde nga naza koloba mwana moko pendozo mwana elongi penza ezokinde da Fali eh a part ki mwindo mezo mwana ke ya Fali soki Fali aza mayele selonga soki Fali aza na mwa esprit ya kokoprane makambo mbangu mbangu ifaki aluka directement telefone ya mwana mwasi wana a doze makambo il faut aluka moyen ya kokutana soit na famille ya mwasi ou bien na mwasi ba solola ba arrange makambo na ndenge ya libanda ya réseaux sociaux mais soki Fali akomi ko ignore makambo et risque comme mele makambo ebele encore une fois et comme makambo sika ya koluka ba polémique fisto koloke aleki na réseaux sociaux aza koloba keza na menoire moko eza wana eza na mutu aza sima ya mama wana pona kobebisa réputation ya Fali mama wana ye moko aza koloba ba aza na posa ya ADN soki réputation ya Fali bolingi bo gere yango bokene na ADN parce que wana eko faciliter ezala Fali eko faciliter mutu nyoso na makambo oyo Fali akobima perdant soki asali kebati akobima perdant na sens nini parce que aza personne influente aza personne publique aza na carrière na ye de jeza wana kombo na yende eko eza en jeu alors soki Fali asali prudence te alanda kaka makambo banana budu gabak fisto koloke aske ko kweya na mai ya moto c'est la même chose pe popol mupasula akende ko kweisa ko bebisa nini kombo ya Fali na makambo ya grace temu Fali grace temu deja ye aza ko deklare ke babimaka balalaka bayebani nzoto na nzoto bayebani mais pona ko sauver meuble popol ayaki kokosa koloba ke ye abimaka na grace temu pandaki babimaka te eza ko sauver kaka image ya Fali boyebaki ba suite ndenge zalaki bomonaki ba image ya lokuta ndenge zalaki ko circuler juste pona ko protéger image ya Fali vérité eza boye soki mutu aza koma na suka makambo ebele ebimaka oye ko lak oye ko yasika ko sombre ba mwa image ba mwa lumière oyo eza
na mutu lelo fali aza ndenge to lobaka fali aza ko diminuer aza ko sila image o etikali ya fali il fallait que za la image ba ko protéger malheureusement ba makambu oyo eza entouré na kombo ya fali na batu baza entouré pembeni ya fali baza batu moko catastrophique mayele penza eza te ya ko gérer ba situation tozalaki na situation ya mama na biso grande sœur la plus belle de toutes les femmes que ni fali pour pas aimer dans la vie ni kimenga Barcelone la femme là elle avait une situation qui était réelle et sérieuse et l'autre baby saki kaka makambo et ça là qui dégawana ebima ezala bien géré entourage ya fali na famille ya fali bakanisa ki makamongo ezala na ampleur été mais ampleur ki ndeki nango fali yemoko ayebi Faliye moko ayebi, il a fini par kokende kobongisa. C'est la même chose que nandeza koloba. Na oyo, il ne faut pas makambo ekende musika parce que batu ya bene, batu ya musika, bazana makambo na bango ndenge bamemelaka makambo. Il faut fali azala prida parce que soki eza semi ya solo et puis fali aza kowanga na yango et koki komemela epe ba makambo mususu batu ya ba Afrique de l'Ouest. Basaka na kana bango pamba pamba ti batu ya Afrique de l'Ouest basaka na makambu na bango oyo ne faut pas vraiment bokota boya kokende kosala makambu oyo ekomemela bino pena respecté respect nano il faut ezala na makambu ya fali na kombo ya fali na makambu nyoso za kosala oyo za kwantoure kombo ya fali il faut la ki boze bo protéger yango parce que c'est une personne influente na kati ya communauté africaine c'est une personne koni pena na ndenge ya kosakana te. Alors, ata soki miziki na ye yebani penza te, me kombo na ye yebani, ye asala deja kombo. Soki bo protege kombo na ye te, la seule chose yo kosalema, e kozala ko détruire kombo na ye. Yango naza kosala sonete alarme. Naza ko yebisa bino ba oyo bolinga ka fali, bo bolinga kozaka pembeni ya fali pupa, bo sala moyen nyonso, bo pesa kombo na ye valeur, bo pesa bana na ye valeur, Bosala ndenge nyoso pona ko gérer situation oyo bo gérer ngo avec sagesse parce que eza makambu ya bana na kati soki bana baza ya fali bo bloquer bango te papa azalaka toujours na posa oza ya kosangisa bana bana pe bazaka na posa ya koyeba ta papa na bango aza nani sako ekosala bien bana wana eko jouer mental na bango positivement soki fali asali connaissance na bango soki aza papa Je dis ce qui est à papa. Et ça la tête que tu comme une kaba yabano ba keina et ça benda bika mutazos le katiko longola ba tatouage ça ça et que ça la kitoko te. Ngamu tu na bino Dilmas on a lobakite na pesi pwe devina ngai.